Toza na egalite de chance bana mokili oyebaka te. Tshilola ana double sexe te. Oyeba ata abala. Leader. Mabala te. Abala, abala, abala Denise. Te. Donc awa yo oyebaka te bato mosusu bamarchaka mpona kosenga egalite. Esalamaka awa te. Bongo siko nini? Bongo Tshilombo azalaka. Oh. Oh. Auta wapi? Oh. Bango nde bauta nango bakita nango na Congo. Leader. Soki moto lokola Jeannette wana soki omoni mpe Jeannette ya solo nayebi te mais tobe moto nakangisa ye suki ayaki kotambola na suki ya retro lokola loka PDG maya na commande mais oui. Oh. Ayebi makambo mais ye aza tuti bayebi bango bakata basuki retro. Ah, koloba na yo nde esalaka nga suki wa yambo. Oh. Mpo na monano congolaise ya, ya, ya retro te mais soki okenda baburundi na eh. Rwanda okokuta bango bana forme okoyeba to mwasi oyo mobali bango tout meme coiffure bakotana ya ndenge wana komandeso eh? Eh? Baorgueille Moïse Mbiye Gege bamichel Bakemba sala ngai bolamu nzoka kuna koko ekobiste oyo mosusu akendaki kobala penel soki nani eh, oyo ya orgueilleux yo lukaka mboka kokima Mike Kalambayi bokosibir grande humiliation. Et puis ntango Félix yango aye azotambolaka na bandeko ne bakabongo bachilombo bailongo mutombo bakabangu bandeko na ye baye bake kolia bambwa na bango na bapondo ya mai mai etali biso te. Puis tala ndenge aza na a motu moko pamba na miso na ngai na miso ya mabele ya mboka wana po et toute de façon mpo ya kota aya awa akɔtaki na aéroport ya Ndjili na baambulance. Ocomprendre information naza nango, akɔtaki na aéroport ya Ndjili aye kotala mwasi ne ndenge aye kotala wana. Mwasi na ye bien? Mwasi na ye. Oh, mwasi eza te mwasi na ye mpenza mpo Denise deja akendaka, Denise azongaki wana kaka ezongisi bakabwanaki kutu nani leki na ngai na Zizel nde alingaka aya mobali yango mpe ya motu monene, bana tu mpe azobota baka bamitu minene, ça me regarde pas, ocomprendre? Baesteka na baesteka, bamagerusi na bamagerusi, basaviem na basaviem, baiveko na baiveko, nga aza peuple ya ndenge nini ya loka sokoko ya famille ya bamitu minene, famille ya bamiyibi, famille ya bacriminel. Ndeko na ngai ka nde tozoloba.